Louer, c'est un privilège, m'adorer, c'est un droit. Cantique des degrés, c'est votre émission que vous aimez tant. Émission Tovan de la Kamaloba. Oye, yemba me pa ya langa nzembo. Marwe sala kaye, ming ming ndena lobaka. Sali ba diki diki. Nous autres, ils allaient kolenga, mais avant de rendre kunaye, habiter là, au vanda pambate, il faut qu'il y ait une cantique de degrés, n'a bimi se bilo comme ça ma pesinga. Et on a zali kopé sana no bonsoir. Na balani na biso nyonso baza na Brazzaville pe na province mobimba Kinshasa to sanité na ba Congo na bandundu mokili mobimba na Amérique na France na Afrique na Togo na Benin na baninga na biso nyonso yo balandaka cantique de décret o ba komela ka biso to zali ko pambola bino bo continuer kaka na ko komela biso na zali une équipe moko équipe charismatique bano zamba sala bango grâce soki ba monika kabilili boye. Il fallait batailler ça que Jésus-Christ est Seigneur. Nazakuna na machine, na bosanité Etienne, moi na mayele, na caméra, tozana Keli Boboa, kuna tozana moi zasusu moi na bumbute, akomi moi na bon marché. Hein? Zaba pa mole bisike ozali. Mokonzi na bakonzi asali biso ngolu lelo yo ya koyamba susu na plateau na biso cantique de décret, mosali na nzambe moyembi na nkolo. Vous allez découvrir Kalamingité. Bonsoir papa. Bonsoir. Vous allez bien? Kimi ezali zamba zobata. Comment zamba pambola yo? Na sepeli mingi koyamba yo lelo na plateau na biso ya cantique de décret. Et dengue oyoki mbela na biso. Oyimbala moko ko répondre zamba pambola yo. Na lingi premièrement avant tokota na muzindo to vandela maloba. Oyo memeli biso na kati ya plateau na biso ba to découvrir yo. Kombo na yo zanani. Au salakani parfois cause à la médecin Nzambe azolokumu na kumisiri susu Nzambe parce que ça fait longtemps to baki était biso ya mboto bima Nzambe oyo atindaki prophète kende koluka osakoli David azamba po eta ya kokumisa Nzambe esingelaki biso pesoki ya solo tozo kumisa Nzambe atinda mosali na ye pour akende koluka biso bisika tozalaki ndetango tomoni papa Joseph pasteur Joseph Badi Wallace na yaki ko comprendre que maloba oyo etikali kaka na Bible te mais ekokisami mbona ngai frère Damien Kasiala nazali moyembi to bandi ko kumisa Nzambe banda bumwana mais tango toye ko koma na 2010 nde Nzambe abandi ko inspirer biso lelo oyo tokoki kozala mbala liboso ko ya awa na émission cantique de degrés otolandaka chaque fois mais ezali mbala na biso ya sukate parce que Nzambe asali biso ngolu ya kokoma awa pe tondimisa miete toko ya katango nyonso soki invitation ezali ya solo olobi ozwaki conscience ya kocha maloba na kata nzembo na 2010 eza bongo amen donc bani pe koyemba na kati ya bato bato pe bazotala ozoyemba eza bongo exact est-ce que musala koyemba ezalaki ya papa ou bien noko bien za omonika ke za appel za babengisi bon apparemment soit na famille na bino papa banda koyemba noko banda koyemba pona lobake ezali kabuya noko to papa ezali un peu oyo ngai nakutana ki nango te parce que chaque fois nazali koyoka Nzambe ko benga ngai na nzela ya loyembo mais nazali ko comprendre yango penza te mais il y a eu un certain jour parce que il m'arrivait que soki nazo tambola oyoki voix ezo yemba otali boy pembeni radio zate voix ezo ebele voix audible ezo yemba mais ozo kana matoi muto azate radio zate alors c'était compliqué d'abord pour ngai mais il est arrivé un moment oyo na yaki kotanga musakoli Samuel lolenge Nzamba benga kiye nde akei mbango epa ya souverain sacrificateur alors bien yetenga ina bengi yote azongi susu pour la deuxième fois ndenge moko mais la troisième fois na souverain sacrificateur ayeko comprendre que te mutazo benga ye ezanzambe nde ko banda mukolo wana nde na yaki ko me retrouver que voix ona yoka ka koyemba ezalaka ya mutute ezalaka nde ya Nzambe donc ezalaki nde appel ya Nzambe donc Nzamba zo bengo na kati elanga ezalaki nde lolenge wana alors nakomaki na devoir
soki na yoki voix wana bandi koyemba nazali obligé ya kotelema koyoka nanu et puis kobanda lisusu koyemba ndenge mongongo wana bandi koyemba sima na ngo na bandi koya kokoma ya na lingala na kikongo na swahili na chiluba na kipende be bando imana munokoni minoko nyonso eza ya nzambe siko bando nyonso eza ya nzambe c'est-à-dire que nzambe banda koyoka na litoi ndenge nzamba zo bezaki na munokoni en tout cas nayoki ye na minoko ebele doane za ba ange bakiteli nayoki ye na minoko ebele na minoko oyo ngai na simbi na mutema na ngai to makanti na ngai simbi mais koma kindenge nini opusa na siko banda koyemba bon tout dépend ndenge na uti koloba ezalaki nanu facilité mais mukolo kaka wana oyo nayeki kotanga mosakoli Samuel nde complètement ouvert comprendre que ya makambo nyonso siko tango yokaki mungongo wana mo inspira yo pe banzembo ya koyemba ezali vraiment ebele tango banda koyoka mungongo wana epesi yo pe banzembo parce que mungongo eza mungongo nzambe kaka na uti koloba déjà que mungongo wana tango eyembi soki eyembi sima na ngonga ipe na bandi koyemba après tango na kozonga na ndako nde na bandi kotsa yango na kaye po ete na bosana te obosana te okoyemba ta moko oyo nzamba inspira yo na période wana parce que période ezaka pe très difficile pour muto comprendre voix ya nzamba pour muto comprendre ngo il faut que interprète moko za la première yebisa yo ke eza mungongo ya nzamba ko koyemba ta muke ndenge ezalaki ouais ça est possible parce que tozana muto asentawa préva l'appui ndenge bakino balingaka mingi komona kaka préva l'appui tokei nano na nzembo oyo nayokaki nzembo wana ezoloba vanda molimo mosantu pour aller parce que Christ lui voici je me tiens devant la porte et je frappe si quelqu'un entend ma voix il ouvre j'entrerai alors tango ngai nayokaki mbela wana nafongoli motema na ngai nde akotaki gloire à Jésus Oh Jésus, le roi des rois, comme ça m'a yo neto na mankolo. Vanda vanda mali mon santo, santo rabumo ina vanda nangi, vanda vanda mali mon santo, santo rabumo ina vanda nangi. Vanda mali mo santo santo rabomo inanga wana olibolo bani na yokozo bavanda avanda na ndako bien na avanda wa alors je me tiens devant la porte je frappe si quelqu'un entend ma voix il ouvre j'entrerai je mangerai avec lui wana nini wana Yesu arabi soki mutu ayoki mongongo na ngai ntango afungoli ya solo nde molimo mosantu olobi avanda wapi avanda kati na motema na ngai kati na motema kati na ngai mobimba elembo nini ezoteseke soki molimo mosantu evandi na kati ya motu oreconnaître ke ya solo motu wana aza na molimo mosantu mpo oyo olobi ke vanda molimo mosantu molimo mosantu soki avandi kati na motu bambuma na ye to misala na ye ekesenisaka eta oyo moto azalaki yambo ayamba ye ndenge akomisika alors ntango molimo mosantu azwi
contrôle ya mutu. Mutu atambolaka lisusu selo ba sentiment na yete. Mais atambusambaka selo kokonzama ya molimo. Alléluia. C'est pourquoi la Bible dit les désirs de la chair sont différents des désirs de la chair. Que Dieu vous bénisse. Amen. Olobi ya solo ovandira ndako zolanda biso langa nzembo azali koloba soki molimo ekoti pa mutu akufi eza nde Jésus a remplacé. Parfois ovandi wana osasuna molimo santu te, donc quelques secondes benga ba père molimo ezonga na kati na yo. Parfois tristaki Saint-Esprit na makambo mabe otamba osu malamu te osenga kapel sous Saint-Esprit po Saint-Esprit na kati ya motema ya mutu yango nde gidaka mutu na kati ya victoire. Amen. Na sepeli bingi na nzembo wezali banzembo oyo parmi yawe des armées nzambo ya kela lola pe na mabele a inspira yo na ba voix audible banda ko kitela yo na bodo zo yemba neti ndeko na biso moko grand frère na biso moko boye voix na ye vraiment donc na kati ya inspiration andeza ba peso voix no bien bando yemba ndenge pour na bodo lingomba lokola président papa Patrice Nzambe azolokumu. Amen. Nakanisi ezana mwana moko te oyo. Nzambe azolokumu ka papa Patrice vraiment. Nakanisi ezana mwana moko te oyo alotaka yambo abota na mokili ke ngai fona bota na famille ya papa Badi. Mais mwana ayaka ko se retrouver déjà abota mi na kati ya famille ya papa Badi. C'est-à-dire soki akoki kozwa ezaleli ya papa Badi. Oyo ya malamu ezali mabete ya solo ndenge Paul azali ko baswa les imitateurs des imitateurs comme moi je suis de Christ. Amen. Donc faut imiter ko bato basala makamala ya solo ça a été toujours comme ça ça va pas mola yo. Amen. Mais okoko yimba moko ya papa Patrice loko lobi naza ko imiter zebo elangwisa yo tango vandi webi place azali nzamba pambola yemana moko na sepelaka susu na nzembo moko oyo papa Patrice ayemba ki kolobete elanga na nzambe elanga na nkolo eza monene kasi basali baza moke. C'est-à-dire que quelque part etindami epai na bino basali na nzambe parce que Yesu alobi bosenga tata atinda basali bayaka tina mosala oyo elanga ezali monene elanga ezali monene nzembo wana ezali mpona kosepelisa basali nyonso ya Show TV kobandana DG Van Walesa totali Dipro, totali Papi, totali nani ingénieur Acha, Kabengele, place Azali, Matamo Sanité, Maman Nada, place Azali, Zemwana, et Langeza Mounene, Zamba Pambola Bino Sali, Kimbo Bimba ya Show TV, Zemwana Zali Kota Naba, Dakuna Bino Naba Kamuna Bino, et Langeza Mounene, Tola na Zemwana. Vraiment, tant aux oyemba, nazana émotion ebele, zamba pa molayo, nazota la début ya makamboy,
bakamwaza bendenge zalaki kobanda papa Dani nzambe apambola yo ndenge nini barelation na yo na papa Patrice oso yeba mpe l'église ya sa yeba yo ke pe yo yebaka lokola ye pe ayebaka ça a déjà arrivé une fois et Papa vous Patrice. êtes vu avec le papa Patrice azali papa na ngai topesi nani bonsoir place azali na mama pasteur nzambe apambola ye mingi nzambe apambola ye apambola libota na ye mobimba azali papa oyo nayembaki na ye mingi nanu na molimo na ngai na barévélation bavision na ngai nayembaki na ye mingi ntango molai mais esengaki na ngai mpe kokutana na ye po azala surpris te tomonaki mwana moko kuna azoba na kombo na yo na 2017 nakanisi ezalaki na mois ya février nde tobenganaki na papa Patrice tosololi na ye nakei na biro ayambi ngai malamu akimi nyonso na esengo nsima ya kosolola nde aye kopesa ngai opportunité ya kokumisa nzambe kati na mon âme l'Éternel publiquement lolenge oyo ahonoraki ngai bokoti mpe l'église nakoti na église ayambi yo na bahonneur ayambi ngai na bahonneur nyonso lokola mosana nzambe lokola mwana na ye alors mokolo wana ezalaki esengo makasi mpe nzambe ase manifestaki na tel point ke nsima ya koyemba na mibosanaki nanu ngai moko ozwi émotion azwi émotion makambo namona na ndoto mais naye kovivre yango live boye na kati ya mon âme l'Éternel toyimbaki mokolo yango tobetaki cantique moko parce que ye asengaki nayemba bacantique na ngai mais kasi mpona kohonore ye na préféraki nayemba banzembo oyo ya ye nayembaki nzembo oyo etusha ngai mokolo ya liboso koyoka ye na matoi na ngai koyemba ezalaki nzembo oyo il n'est pas trop tard pour que tu changes ta vie comme tu vis encore, il y a quand même moyen de te décider. Parce que dans le moment où on a, ezalaki moment où yo étape d'adolescence, c'est le gars qui peut comporter ngai. Et tant na yo qui Nzambe a joué adolescence na ngai nyonso bukia. Seigneur merci. Donc papa Patrice azali papa oyo Nzambe asi déjà asangisa biso na ye. Merci beaucoup. Salinga esengo mingi lokola bokutani na ye Nzambe azwa lokumu. Ndenge ozali ko reconnaître ba aîné yango wana nde ezolakisa nzela ya botombami ya mosali na Nzambe soko oza na respect surtout ya bamikolo vraiment onction na ye kokende mosika sikoyo programme nini oza nango tomoni oyimbi nzembo na ye liboso oyo kompozaki oso kompose banzembo combien oza mpe na programme nini na likabo oyo Nzambe apesi yo bakantike ezali ebele so côté studio osali mpe bakanzembo oui ezali ezali oyo tosi déjà tosalaki ezali osigné combien de titres ya banzembo bon oyo esili déjà ezali au moins 2 sur 6 titres toza nango na studio donc oza na studio toza na studio alors 2 nano oyo esilaki mais le reste wana eza nano na chantier vous travaillez yango malembe gloire à Dieu olobi ososali déjà banzembo ezali siko bakoki nde eza te kaka ndenge olobi nalingi avant tokota na mozindo ya likambo wana luka ata nzembo mosusu oyo ekokoningisa balandi na biso ya Show TV na pokwa lelo ndenge bamesana kolanda cantique de degré ezongisa bango na nzela mpo bayebaki likambo wana ya solo euti epai yawe désormais papa Joseph nayebi te soki oyebaka ke ozali héritier nga nazali héritier comme eke motuna ezali ya yo biyano ezali ya biso mais nasepelaki ngai mpe nameka nanu kozonga place wana ngai nazali ko-héritier na Christ. Amen. Alors malgré ba difficulté malgré étape oyo tozali malgré ba faiblesse na biso mais kobosana te kozalaka héritier ndenge moko mpe na ndeko oyo afandi na ndako bisika azali peu importe ya temps oyo ye azomene mais ayebaki azali héritier. Amen. Héritier azalaka kaka mutu oyo bato bayaka koatake ye soki a reconnaître ke ye azali héritier. Tolanda héritier héritage libula oyo tata atikela biso
Donc titre nango ezali je sais qui je suis. Nayebi o ngai nazali héritier. Oh Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, je suis héritier. Je sais qui je suis, je sais. Malgré vos enseignements, je sais que je suis héritier dans la parole, même dans le chéri. On fait l'âme des pères et mères. Seigneur, préserve-moi. Mon Dieu, surveille-moi. Yeah. Comment ça n'a été être yo zali héritier bisiko yo zali. Comment ça n'a été? Problème na yo na bandoki ezalaka teke po yo okoma na lopango po okoma soki na unité. Problème na yo ezake po yo za héritier. Nde yango na bato bazobundisa yo. Bazobundisa ka héritage yo za nango. Est-ce que pour la biso toza héritier na deux catégories? Parce que tozali héritier na liloba, tozali lisusu héritier na nzoto. En état de faiblesse, Seigneur, préserve-moi. Je suis héritier. Je suis héritier. Je suis héritier. Oh Jésus, je suis héritier, je sais qui je suis, je sais. Okoki kozwa enseignement ebele, mais comment ça n'a été que vous avez héritier? Yango pe bungisa yote. Alléluia. Je suis héritier. Je suis héritier. Je suis héritier. Voilà Jésus. Ndeko Dani azali koyemba loyembo ya héritage. Alakisi que nous sommes les co-héritiers en Christ. Lingi kotalisa ete oyo nzamba azalaka nango oyo ezalaka ya biso. Ndenge obesana tolobaka ba destiné na biso eutaka bobele pa na nzambe. Mais libula wana za obe Satan ayibaki na bandoki. Jésus a boto la pesa biso elongo na ye. Tozali kosala bikamwa, tozali kokende liboso. Héritier yole mutozo la pongi ozana don ya koyemba. Obenga kate pusa na kate. Héritier za bapesa o mungongo. Eloko wana ezalaka yote. Bapesa ndi ya kopesa pona osale na nzambe. Amen. Na sepeli mingi ndenge ozoyemba. Na moni vema na ba vision yo manombo na papa Patrice. Ozoyemba, ozali koloba différence ezate nzamba pambola. Etika nini pona banzebo epambola mokili mobile. Papa Dani. D'abord ezalaki ko zanga ezalaki dans présence na yona. Donc présence na yona no ezalaki nano nécessaire. Parce que lokola to senga ki na nzambe ke nzambe oyo atindaki mosakoli. Kokutana na David. Na zamba bisika zalaki kobeta nzenzi. Poete ya kobeta na ndaku ya roi. Nzambe oyo abimisaki David kaka kuna akeko lukaye pote apakola ye mafuta. C'est comme ça esengaki d'abord biso pe to kutana nano. Na mosakoli kuna. Poete to bima awa. Olobi ozalaki na zamba. Ozali kobunda. Parfois oza na prison. Oza quelque part. Ovandi na kati ya ndako na yo.
ba désespoir etande vandi na kati na yo makambo elati yo ebele mais nazo biso ke auti koyemba wa ke oza héritier ko désespéré te eza na loboko moko esalaka bikamwa emonisambaka te kombo ya loboko wana eza Jésus-Christ de Nazareth ovandi na ndako olobi okilingi okende omijembikila obimbela poizo okufa te oza héritier libula wana eza na maboko na yo pome ezali kota nde na mozindo luka nde Jésus-Christ aza solution na yo nasepeli mingi mais na tuni yo mutuna moko orépondre te bato bazolanda partout dans le monde bamosusu bakozala na mbongo na ye na biso ke toza na mama na dawa aza mwasi moko nzambe apamboli aza na mbongo ebele koyebisa ya kosoutenir yo toza na bato ebele baza na Kinshasa na Brazzaville partout dans le monde bakolanda biso nayebisi yo ke okoyebisaka bato oyebisika bato mosala yango oyelanga yango nakanisi mwasi oyo ayaki ko mema parfum problème na ngai ezali boye parfum ya chez moto aza na dollar yaka na elanga na Nzambe pesa mbongo na yo bato ba découvrir nde bisika oyo ngai nazali bisika nazokwende nde yango wana mwasi oyo ya ndumba oyo azalaki na parfum oyo ya talo makasi Bible lobi tango aye kotia yango na mutu na Yesu lobi esika nyonso oyo bakotanga oyo bakoteya sango malamu bakotanga kombo ya mwasi oyo amen sadike mutu nyonso oyo Nzamba pambola bisika oyo azali azokoyoka biso musala oyo ezali musala na Nzambe ezali kosenga soutien na ye aya po ete tokoka kotombola musala oyo mutu nyonso oyo azokoyoka biso azali déjà partenaire oyo Nzambe a touché motema na ye pour que musala oyo ekende liboso. Merci beaucoup. Olali Ndeko Dani bisika ozali ozana bongo na ye akopesa ba numéro contact kala mingi te po kopesa pe numéro contact opesa be bato mosusu bongo mbote e bato mosusu bavandi na basalon bazo tala bamosusu bayebi yo te parfois mosusu bayebi yo batayetala ya Dani wana kopesa bango ba numéro parfois moninga na bando lukayo ata be muto na lukaka ye na mona ka lelo occasion yango na kanisi numéro ya téléphone ezali disponible mbote na ngai ya liboso ezali na église mobimba ya nkolo Yesu bisika nyonso ba chrétien bazali na pesi bango mbote na kombo na Yesu Kristo pe na pesi susu mbote nanu na yo moko nanu papa badi oyo oyambi biso na émission na yo oyo ya Cantique des Degrés to landaka yango mingi chaque fois na pesi pe mbote na papa évangéliste Claude Kabundi Walesa oyo akokamwa peut-être komona tozoko pesa ye mbote mais to pambolami na nzela na ye lelo soki tozali awa na pesi pe mbote lisusu na basali na Nzambe nyonso ya monde entier parce que na kotanga penda bakombo na bango te du ngai moko nazali mwana ya pasteur c'est-à-dire que ba pasteur nyonso bisika nyonso bozali bozoko landa biso Nzamba pambola bino na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Pesa numéro na biso ya téléphone ezali 082 28 43 967 nalobi 082 28 43 967. Ok, tozala na mutuna moko totunaka une minute différence entre composition na inspiration. Composition ezali oyo ngai na kanisi makambo oyo ezoleka oyo namoni ba événement nde nasali nango test naluki nango mélodie tosangani na inspiration kasi inspiration ezali oyo ngai moko na matandre na yango te. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Amen. Ndenge ko répondre invitation na biso lelo ezala mbala ni mosote ya suka tipete et toyambaki mosali na Nzambe Dani azali moyimbi na nkolo ayembi awa zoto esali biso ba chair de poule na kopesa na merci na équipe oyo ezali ko accompagner biso na kati ya émission na pesi bango merci
soki olingi ya koparticipe benga kaka na numéro oyo eza na se wana ayebisi bino soki Jésus aye te tokutana la prochaine. Bye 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 bye. Nzambe apambola. All I can see are blue skies.